Mayibubu bazali bamakako minene o bazali pene mingi na moto. Mayele na bango, lolenge na bango ya koumela okati ya mapinga, motuya ya mosala na bango ya kolona kazamba pe ya kobendaka bampaya na nzela ya tourisme de vision, esengeli epesa biso nzunzu ya kobatela bango liboso ya misala mabe ya moto. Tobosana te, kobota na bango ezali kaka. Bazali lisusu mingi te, mpe bakoki kobunga na mokili soki tosali yangele te. Batata, Bamama, Balandi Club Bobo Media Projection 100% conservation. Topesi bino mbote mingi bipai boza kolanda biso uta bipai bozali. Kombo nanga ezali Mbutu Durani Martial, nazali moko ya éducateur na Parc National Nobale Ndoki. Club Bobo Media Projection 100% conservation. Ezali moko ya biteni ya Club Bobo, ozali programme d'éducation environnementale et sensibilisation ya Parc National Nobale Ndoki. Bipa yo peza ko salamaka mosala mwa bobati pe bokengeli banzete pe banyama ya zamba pona botombo mima ekolo na biso Congo. Kasi sengeli koyebete Parc National Nobale Ndoki ezwami na nord mwa ekolo Congo katikati netuka sanga pe tuka ya Likwala. Ba programme na yango bizai ko salama mingi okati ya bamboka ozali singa na etano ya Nobale Ndoki pona botosi mwa mobeko ya mbula matadi kuna banyama pe banzete ya zamba na bisika toza ku mumela. Na oyo tali masolo na biso moko na lelo toko manatina bokasi pe motuya ya zamba ekolo Afrika pona batamboka pe molongo movimba na nzela na emission na biso tobengi Matia Likona bokambi ya zamba. Bandeko balandi elongo na Club Bobo Media Projection 100% conservation tokolo babobele na makambo matali conservation to bobateli pe bokengeli banzete pe banyama ya zamba na kolandaka programme na biso ya mboto tokota na mutu ya makambo na biso moko na lelo tokolika liboso kotala bilili to ba photo ya banyama ya zamba pe ya esobe na nzela na Club Bobo photo 24 tolandi Club Bobo photo 24.
touti bongo kosepela kotala bilili mwa banyama ya zamba pe banyama esobe ya ekolo na biso Kongo pe ekolo mosusu kasi esengeli koyeba ete mingi okati na banyama oyo toyisi kotala bazali kovanda okati ya parke national na balendoki pe banyama wana bazali kotalisa motuya ya parke national na balendoki mpona botombo wa mimwa ekolo na biso Kongo na nzela na kobendaka bapaya okati na mboka na biso tobengi na lopoto tourisme de vision mosalama boluki oyo tobengi na lopoto la recherche pe mosalama mate ya likolo na bisika oyo toza kovanda tobengi na lopoto éducation environnementale na kolandaka programme na biso tokeleka liboso kotala elili kati na loyembo na nzela na bandeko na biso les amateurs du monde vert tolandi bandeko. Vive
bandeko balanzi tobanzi ete loyembo oyo toki komona esepelisi bino mingi mpenza kati tokomi na ntango ya motuya epai opi tokolanda émission na biso tobengi Matia ya likolo na bokambi ya zamba oyo na nzela na documentaire tokoloba na ntina bokasi mpe motuya ya zamba ekolo Afrika mpo na bato ya mboka mpe molongo movimba. La forêt africaine, un trésor à sauvegarder. Zamba ya ekolo Afrika ebula ya kobatela. Le potentiel forestier du continent africain renferme une diversité biologique exceptionnelle, composée de milliers d'espèces animales et végétales qui assurent le maintien de l'équilibre des différents écosystèmes. Bokasi ya zamba ya ekolo Afrika eza na bozwi mingi. Na yango tozali na banyama pe na banzete oyo esungaka libiki ya zamba. Classée en 3e position après celle de l'Asie et de l'Amérique du Sud, qui respectivement représentent 22 et 52%, les ressources forestières de l'Afrique occupent 19% de l'ensemble des forêts tropicales. Zamba ya ekolo Afrika ezwi bonga ya misato na sima ya bazamba ya bikolo Asia, Amerika ya Sudi, boyo na botosi batalisi tuku ibale na ibale pe tuku itano na ibale na mokako ya nkama. Bozwi ya zamba ya ekolo Afrika etalisi zomi na libwa na mokako ya nkama ya eboki ya bazamba ya mokili mwa molunge. La forêt tropicale africaine est très importante pour les populations locales. Elle offre à ces dernières des produits alimentaires, des matériaux de construction et des plantes médicinales utilisées pour guérir diverses maladies. Zamba ya ekolo Afrika ezali motuya mingi koleka mpona bato ya mboka. Yango esungaka bato na mboka na oyo etali bilei kotongaka bandako mpe kisi mpona libiki ya bokono lolenge na lolenge. La forêt tropicale est aussi importante pour la santé de notre environnement. Elle renouvelle et rend sain l'air que nous respirons en produisant davantage d'oxygène. Zamba ya ekolo Afrika ezali pe motuya pona oyo etali zinga na biso. Yango pe embongolisaka pe epesaka mopepe oyo esungaka biso nyonso na kopemaka pe kopesaka mopepe malamu. Malheureusement de nos jours, la forêt africaine est très menacée. Mawana mikolo ya lelo zamba ya ekolo Afrika ekomi mingi na botongisi. Parmi les dangers qui la menacent, on peut citer l'exploitation forestière, l'extension de l'agriculture et la pratique de la chasse non réglementée. Na kati ya bambeba oyo zai kotungisa zamba ya ekolo Afrika tukoyi kotanga ebebiseli mwa bisika ya banyama na nzela kokataka nzete na lolenge ya koleka pe bonene mwa misala mwa bokila libanda mwa mobeko. La forêt du bassin du Congo est exceptionnelle à cet égard. Zamba ya ekolo Afrika ezali motuya mingi koleka. Elle renferme des primates de taille considérable, le gorille, le chimpanzé et le bonobo. Yango etalisi lisanga ya banyama lokola bamakako ya minene ebobo sumbu pe bonobo. Rappelons que ce sont des proches cousins de l'homme puisqu'ils font partie de la grande famille des hominidés. Totalisi ete bakamatani mingi na moto. Malheureusement dans notre pays, la consommation de viande de brousse et en particulier de viande de singe est très répandue. Mawa mingi okati na ekolo na biso kolia nyama ya zamba pe na yango nyama ya makako etombo mingi koleka. Il n'est pas ainsi très rare de voir vendre des mains de gorille comme cendrier au marché noir. Ezali pe pasi mingi te na komonaka mombongo ya loboko ya ebobo na zando oyo eza kotekama na ndenge ya bobombi. Pourtant, ces animaux attirent des chercheurs du monde entier qui viennent les observer et collecter des données sur leur comportement. Kasi banyama oyo babendaka baluki ya mikili movimba oyo bayakaka kotala pe kosangisa boyebi na bango lolenge na lolenge. Aussi, de plus en plus de touristes viennent contempler ces êtres mystérieux qui peuplent les profondeurs de la forêt. Pe bapaya ya bikolo mingi bayakaka kotala mabombami ya banyama oyo bafandi kati na zamba. Ce tourisme génère des devises pour le pays et crée des emplois au niveau local. Bapaya wana bafutaka misolo pe bakilaka misala o kati ya mboka. Les recherches réalisées sur de nombreuses populations de primates en général et celles des gorilles en particulier révèlent une régression prononcée sur les effectifs de ces pauvres créatures. Ceci à cause de la chasse illégale, la destruction de l'habitat et aussi certaines maladies comme la fièvre hémorragique d'Ebola. Misala mwa boluki likolo na mapinga ya banyama mpe oyo etali lisanga ya bibobo
etalisi ete na mikolo ya lelo bibwele oyo batungisami mingi na oyo etali kokila libanda mwa mobeko ebebisami mwa bisika lokola zamba pe bokono misusu lokola ebola. Cette délicate situation présage la disparition dans un proche futur de ces misérables bêtes si des mesures draconiennes ne sont pas prises par les autorités compétentes. Bilembo pasi likolo na bibwele oyo ezali kotalisa ebongi na bango na tango mokie soki bakonzi basali angelete. On assiste cependant à une prise de conscience dans les pays d'Afrique centrale en général et en République du Congo en particulier, où le ministère du Développement durable, de l'économie forestière et de l'environnement, en collaboration avec quelques organisations non gouvernementales nationales et bien d'autres organismes internationaux comme la WCS, entendent promouvoir la conservation en protégeant la richesse biologique de notre patrie par un contrôle minutieux des activités humaines au travers des textes de loi et l'éducation des populations sous la gestion rationnelle de l'environnement. Tozali komona na mikolo lelo botelemi ya bakonzi ya ekolo Afrika movimba pe ekolo Kongo liboso na oyo etali likambo ya kobatelaka zamba na nzela ya botosi ya mobeko mwambo na matadi pe na koteyaka bato ya mboka na oyo etali bobateli ya zamba. Nous sommes en effet responsables de la conservation du patrimoine naturel devant les générations futures. Na yango tozali biso bonso na mokunga ya kobatelaka libula ya zamba ya ekolo Afrika liboso na bikitami ya lobi. Bongo kolanda nanzela na emission na biso tobengi Mateya likona bokambi ya zamba oyo nanzela na documentaire touti kolanda bilili na tina bokasi pe motuya ya zamba ekolo Afrika pona batomboka pe molongo movimba na yango bilili wana buichi kotalisa biso motuya ya zamba ekolo Afrika na oyo etali kisi pona libiki mwa bokono ngoni ya nzoto bilei misala kotongaka bandako pe ebombelo mwa mosolo nanzela bapaya tobengi ba touriste kasi libanda ma bozui yango zamba ekolo Afrika ezana botungisi mingi na yango esengi na bato nyonso kosala na tina kobatela bibula oyo pona ekitami ya lobi. Bandeko tokomi bongo na suka ya emission na biso tozangi te kozongisa matondo na bayeba uti kolanda Mateya na biso likona bokambi ya zamba mingi na bayeba za kovanda okati ya bamboka oza zinga na etandwa na balendoki pe lisusu kobosa na te bakonzi pe baninga ya misala tosalaka na bango elongo na kati na parke national na balendoki botika na malamu tokokuta na mikolo mikoya. Bayibubu bazali bamakako minene o bazali pene mingi na moto mayele na bango lolenge na bango ya koumela okati ya mapinga motuya ya mosala na bango ya kolonaka zamba pe ya kobendaka bampaya na nzela ya tourisme de vision esengeli epesa biso nzunzu ya kobatela bango liboso ya misala mabe ya moto tobosana te kobota na bango ezali kaka bazali lisusu mingi te mpe bakoki kobunga na mokili soki tosali yangele te. Batata ba mama balandi club bobo média projection 100% observation. Coupé. Mosala mabu bateli pe bo kengedi ya banzete pe banyama ya zamba pona bisiko Coupé. Batata ba mama balandi longo na Coupé.
topesi bino mbote mingi bipai boza kolanda biso wuta bipai bozali Coupé. tokoloba na tina Coupé. tokoloba na tina bokasi pe motuya ya zamba ekolo Afrika pona batamboka pe molongo movimba na nzali na miso na biso tobengi matia likolo na mokabi pe Coupé. tokoloba bobele na makambo matali conservation to bobateli to bokengeli Coupé. bandeko balandi elongo na club Bobo Media Projection 100% conservation tokoloba Coupé. bandeko tokomi bongo na suka ya miso na biso tozangi te kozongisa matondo na bayeba Coupé.